Bande ko balandi ya emission tole bilamboka Congo na pesi bilimbote esika nyonso ezoni bino. Pe etika ete kimi ya nzambe tata engela o mabota na bino. Nalakaki na bino ete makambo ya fe Albert Dieka ezali bongo kaka en cours. Dosi ya mwana mboka ezali penza kokele na lelo nyimbe kasi. Makambo bayiki ezali kosala pasi panda te. Liyo ya ye ezali bongo kompito mbege bolibaka na lokote ya lifanse. Bande ko balandi tokitaki na terrain bisika wapi mwana mboka Albert Dieka akufaki na hopitali limite kasi tena tokomi bongo na kanda bandeko bangai toyoka kuta maka mosusu bandeko bayanzi tokomi kuna bisi toyebaki ete mwana mboka Albert Dieka akufaki le 26 avril kasi tokoma kuna na certificat de décès na kati ya hopitali bango bafalsifie batie le 27 kasi tokiti epe ya bakonzi ya mboka oyo bazali bongo na dosie wana kasi nayebisi bino bandeko bayandi ezali bongo mbilingambilinga pamba te bino banso bayebi lamar mende nazali bongo moto ya PPD bato oyo bazali bongo babomi ya ekolo Congo kasi mwana mboka liwaya ye ezali koyeba na tina te pamba te abonaki te mwana mboka toyebi te bazali koboka ye na hopitali wana to mpe tana basalaki ye mabe nini ekomaki bandeko bayandi kasi yango tozali kointerpele mwana mboka lamar mende aleka mpenza na molombango ya koya koyebisa bandeko pamba te liwa ya moto ekoki bongo koleka bongo te po ete azalaki moto na mayele nautai koyebisa bino ete mwana mboka azalaki mpe na mayele atangaki kelasi wa ye bisika biyikele bauniversite mpe libota ya ye mpenza ezali na mpasi na motema mpe bandeko baye baninga baye bana baye bazali bongo kolela po ete atiki bala mitano ndenge nabisaki bino kasi bandenge balandi nakolandaka tala mama ya likambo nalakaki lebele ete nakopesa bile mamoro babale ya Vodacom oyo ebengaki mwana mboka avali wana ye oyo ezalaki bongo kokana ye mpe kosala ye mpenza bachantage mpe koprofane epai ya mwana mboka bamenace de mort kasi mamelo wana nakopesa bile pamba te esengeli tobenga mamelo wana toyeba ezali ya banamu mpo ete tikino lelo bakolo mamelo wana bazali koyebana te numero yango ezali bomi ndenge nauti kolobisa bino ezali ya réseau ya biso Vodacom bandeko bozo yango mpo ete tolandela toyeba banamu nde bazali babomi ya mwana mboka Albert Dieka numero moko ezali bongo bile bozali na mikili ya bapaya moko beta plus 43 ezali bongo 81 037 9561 bandeko bangai mpona kobandela ete bandeko boyeba bino banso bisika bauti ete likambo ya Albert Dieka tokotika yango lelenge wana te pamba te tozali kokita bisika biso mpona koluka bana oyo bazali kolela bazali kobenga mpe baninga baye balobi mamasiya tokoki kotika te kasi biso mpe lokola tozali wana mpona kobundela ekolo moto soki akufi bandeko balandi tokoki kotika liwaya ye bongo te pamba te ya denosaki nde bainsanite numero yango ezali boye mobeti kode ya biso plus 43 ezali bongo 81 037 95 61 mosusu lisusu ezali kaka Vodacom bobeti 81 347 69 45 81 347 69 45 ezali bongo opérationnel soki bobengi ezali koleka kasi batala balingi kolanda te mpo ete toyeba ndeko wanga le 27 nde libota ya yebaki ndeko na bango akufi kasi pourquoi bafalsifiaki certificat de décès moto akufi le 29 na hopitali bakomi le 27 mpe ebembe bakebaki mpe kobwaka na Saint Antonire bandeko balandi nini esalami kliniki wana tikini lelo bazali koboya kandeya bazali kondima te balobi ete bango mpe bakutaki bango kasi boni boni moto akufi epai na bino bino bokobenga libota na ye te boni libota eyeba na nsima ya mokolo moko kendeko ya bango akufi nani anyamaki ye na hopital nde mituna tozali kotuna nani azalaki na ye na ntango ye akufaki pamba te ye awa na Kinshasa akufaki ayaki nde kokotisa mima ya ye mpe ayaki kolemise bansanite nani anyamaki ye na hopital akufeli nini bandeko omosumba yo oyebisa biso liwa ya fe Albert Dieka akufeli nini mwana mobali oyo atiki bana baye bandeko bangai ezali na depute oyo alombila oyo azali bongo na parlement bato bayei bongo kaka kobebisa mboka ndeko wana nde moto apanzaki audio
bandeko balandi audio te koyoka ngolo mikolo ezali kolanda pamba te lelo penza nazali na audio wana te mwana mboka asali mikolo miike bato ya palatila ye basusu nde babengaki mama seya balobi mama seya belela ganga po ete moyo ya mwana mboka toyebi te babetaki ye tongaa mabe bapesaki ye 4 bobomesano ndenge bazali kosala mwana mboka abandaki koganga mikolo nyonso na RTNC kolobaka na radio kopomola baipolitiki makambo mabe bazali kosala tala na zone ya bango kuna tiki ni lelo bomoli gouverneur azali te pamba te bato baolosumba batelemaki kobomisa bango mpe bato balamo ya mwindo bazalaki kasi mabe ya mwana mboka lamo ya mwende po ete bango na bamosumba bazali bobele bato moko ya FCC oyo bilanso boyebi ezali kokambama na le père wa bango mwana mboka kanambe kasi toloba nini meselimu ndeye wana oyo atambisaki video na balobaki na kotanga kombo ya mwana tangi nkombo oyo azali na parlema meselimu yonde bosalaki conversation yonde ozali kotambola na mwana mboka omosumba yonde oyebi nini bosali na mwana mboka dieka eloko nini bopesaki ye pourquoi yola moninga bosololi mpe yozwi okati maloba na yo obandi kotambisa odio ya moninga mpe na nini ndeko wa ngai tobengi bilobo ya meselimu toyali kobanga yo te mpo ete liwa ya moto bana na ye bazali tika nzambe amwa na bino mpe bino nyonso moto na nzambe eyebana kotumba bino mpo ete solo eyebana na moyo ya mwana mboka bandeko balandi makambo ezali mayike kasi tokosilisa yango na mokolo moko te kabula lom pusa ezali bongo nsima na kamera mpe na montage ya ndeko na biso mwana mobali oyo ya pembe oyo asukwama na miliki bokoyeba ye mpe pape jay azali bongo pembeni directeur ya recherche mpe strategique azali kotika te bolibeli assistance olumai mariam bandenge bajibril bazali awa mpo ete tolobi mosala na osala dikongo ekende liboso bandeko balandi ezali mpasi na motema mpasi na motema mikolo mizali koyeba kozwa bafoto ya mwana mboka albert dieka kumi ya katako oyo azalaki bongo mwana mboka atambolaki bongo jendeta lotaki etumba alobaki abunda mpo lekolo adomise bainsanite kasi akufeli nini nani azali bamoni ya mwana mboka albert dieka euti na parti na ye euti epai ya baonosumba euti epai ya mwana mboka lumo to mpe euti epai ya banani bato wana tozali na pesa na bango lamer mende moto oyo asali na ye panda veneva boliboni kimi ya boye mpe mawa ezali kokamisa ngai ata koya mwana mwasi ya biso kitoko oyo awuti kotika biso mobundeli monene ya parti ya UDPS kasi kimia ata ko moto moko apesi ntina ya mawa ya bango te boniboni bopoisonaka bato boniboni bino bobomaka bato na lombango mpo ete bino boyaka na mitu na bango bongo mawa ya bango bakendaka kimia soki bato bakufi mbolo na kongo tokoki kotika te yango tozali kobelela mpo na liwa ya mwana mboka ete tolobi esengeli tomona solo mpo ete tokotika te tokotikaka te mwana mboka lamba omende makila ya mwana mboka albert dieka ekolanda yo lumu yo oyo osalaki odio wana toali na posa na yo okosamba na mibeko pamba te bosi ezali encore tokobenda bato nyonso hopitale wana 59 tokointerpele bino boyebisa biso mpona nini bofalsifiaki certificat de décès baodio oyo ezali oyo mwana mboka bandai koloba makambo oyo bandai kosolola na bato kasi ezali mpasi mpe mawa bandeko na ngai yo mwana mboka arma mesie arma lokeka ancien ennemi ya mwana mboka albert dieka nabaki na kotanga bakombo ba bango yo mpe tokointerpele yo mpo na nini yo mpe na kati ya liwa ya mwana mboka ozali na kati mpo na nini bozalaki bato ya koswanaka bozalaki bato ya koloba mamade mese arma lokeka yo ozali ennemi ya mwana mboka albert dieka ya kalakala bozalaki kowela na ye kaka makambo matali politike boniboni politike ya ye ekolo kongo ekoma makambo mabe ya koluka kobomana kokotaka makambo ya basi kokotaka makambo mayike mpo na nini bandeko bangai bozalaki kowela nini bozalaki kowela nini bozalaki kowela nini yo na ndeko na yo tokobenga yo mpo ete toloba makambo mama aja salama leko tv ezali ngongo bandeko bangai tokende malembe malembe nini alobaka ikoke lokendo mpo ete tokosilisa makambo na mokolo moko te ezali bongo dosie monene mpo ezali mort d'homme liwa ya moto akufi eyebanitina na mosele te longonya na bakulaka oyo bino nyonso bozali nsima osenga de la presse mpo ete totala likambo tokende na yango ezali mpasi mpe mawa na komonaka bandeko kowelanaka mosala moto ezali kosala
abota mina mayele na ye o nzamba tie na ye ba potentialité atelemi koloba kasi bazali kowela fréquence bwali kowela makambo yike mpona nini ndeko ya ngai mpona nini mpona nini mpona nini yesu koye ozali kokende kosolaka na molongani ya moto boni boni boya kokotisa makambo na kati mpona nini eloko moninga yo kozala na mpesa ya kobetola yango anita ifoku ya moto anita babin jelikile dimotema osea de la presse ingeta ingeta na bana volozi kilane plus 49 mokila lokonde fa mpe kato isako nkoi yebisalanga papa ya mazima na yo mposa na ye bandeko balandi enoke ngila bilekio betiki tozali kaka kobunda po ete makamaki na malamu inani pasa yosea de la presse bandeko toloba nini leyo tolobelaki kufa ya mwana mboka tolobaki tokende malembe malembe mpo ete ezali na bato bayike oyo esengeli to interpele bango na dosie oyo kasi mpo na lelo tolobaki tosuka awa bango na mikolo nazali koya toloba mpamba te liyo ya moto ekoki kokende bongo te libota ba fe albert dieka bozala pene na kimia mpo ete makambo wana ezali na maboko yosele de la presse nazali kokende malembe malembe mpe na kokomela bato ya cour concessionnelle na kotuna mwana mboka mpe ya seni association de la république démocratique du congo mwana mboka kone enanga ayebisa biso nini nazali koleka asasi de la république démocratique du congo bandeko balandi bitumba tozali kobunda la république démocratique du congo ezali bongo bitumba ya kolala te bandeko bangai ezali bongo bitumba ya kolala te pamba te na flashe bilongo ya moke bokozwa yango ta mosusu lobi portable oyo tozali kosimba ezali bongo makila ya bana bai congo ezali na kati ya portable oyo bandeko bangai peuple congolais tofungola misu bitumba ya biso ezali ya bagoigoi te bitumba ya biso ezali ya kolia misolo te tala lolenge tozali kobungisa bato ya bwanya lokola bafe albert dieka tala tobungisi mama monike mwasi ya bwanya mobundeli ekolo congo tala lolenge bazali kosabote biso kobomaka biso touti kobungisa lisusu mobundeli monene defao paluku boni tobungisaki rusi bolibuli milimo ba bato mokendaka bobele bongo yango sia de la presse alobi akotombola mangongo na lola mpe mokili mpo ete bato bayeba ete liwa emona mboka albert dieka ekolekaka bongo te tokointerpele bato nyonso wana oyo natali makombo na bango mpe mamelo wana boboya bokondima mpamba te bakole mamelo wana bazali bino nde bozali na kozi ya asasina ya mwana mboka albert dieka yango tolobi la mer ninge tokozala na mposa na yo na mboka oyo yambo tobengala bino na bamakila oyo botangisi ya bana mikie ya kobomaka bango na kata kokombe ya koboma bango kuna na lonja ya koboma bango kuna yo na onyosunga tolobi ete makambo ale koki kosalana te mpo ete misolo na bino ya kokendaka kokota koasasine bana mike yango tolobi biso na bino dosie ezali na cour tokointerpele bino boninga boninga te bokokenda boloko pamba te moto oyo akufi azalaki nkumu ya katako mokonzi ya mabele tokoki kolekisa liwa ya ebongo te nini lisu nalobala bino yako na bana na ye kasi toyebi ete examen lete okobima yo mwana albert dieka okozwa mpe yo ozali na universite yaya mokumba monene tata tingeni yo na loyembo oyo bi bolinga alobana biso alobi yo nde ozali mwana ya liboso tala mokumba oyo abaleki na yo simba bango sunga bango bozala na bango nango mpe libota mobimba botika bana ya ndeko ya bio te tobunda mpo na ekolo ingeta ingeta ino lipasa ya osili de la presse petite sere propre na sola fourmi baparlamante angolane bandi ya botardeninana oyo misio ya kokotela bino la reine queen na moketeni florence matonge mibo merci na paolina mpo na nini te bino nyonso innocence boli petiolo mpe ndema sode makasi ya sepei ye misio esenga libala bino vive bamama ya boyi mikolo tozali komilengele lolingeni tokobima mpo ete to ose tem ya koloba ete boyi lelo emission spéciale ya felbert dieka lobi ekozala makila ya bapeple congolais na portable oyo biso tozali kosalela kasi yo nangai makila na biso monzali oyo boni boni tokufaka lokola banyama mpo ete bato baya kozwa kulpa tokoloba yango na mikolo mizali koya mpe emission spéciale ya bamama ya doyi mokomona bamama ya doyi bakotelema mpo ete tonganga mpo toloba ete nen na bato mabe biso tokende liboso mpo ete toyose to bandeko na biso oyo bakufi bato mabe bafuta kasi mpo na lelo tosuka awa longoni ya bamama ya doyi longoni ya nenoke ngila mpe na bino nyonso bato bolingaka biso merci na cheminga na minami mozali bongo mpenza baleke tokosilisa bino mokolo moko te adina pende ya bolingo pesa baninga na yo nyonso mbote bisika bazali balandi nyonso yosenga de la presse communise mama nadine mama serafine moka bamama na nga nyonso mama vava mozali bongo baleke bozwa mbote merci mingi na kabila lo mposo ozalaki na nsima ya cameron change mpe ekipe kegane merci na mantere ya biso mobali ya pembe mobali kitoko
Nabale ou soka telemi, nabisse de mawa. Tika tout bon bakombo la répète et yassou kouna kana miliki. Merci le pape Joy, directeur de recherche et stratégique. Merci la semaine qu'on se prépare à l'émission de l'année. Merci l'assistance, y'a Maria Miba, Bambengi Badjibri. Moi, n'a moko y'a moussi yassouka. Beaucoup moins y'a moussi yassouka. Denise, merci Pambate, beaucoup moins y'a moussi journaliste. Oh, bako telema, bambou bango, basse la moussana, po, debout congolais, debout congolais, debout congolais. Merci, nakatia imité. Vous s'abonnez encore une fois massivement, y'a océan du Congo. Nous, y'a moussi yassouka, et nous, qui nous, le sac de Koulaka. Le sac, bon, ici, ça fait tout le monde. Bon, donc, on va pas comme bon, mais ils sont on a qu'à l'enquête au facundo. On a qu'à l'enquête au facundo. On a qu'à l'enquête au facundo. Papa, merci. Tous les pour vous avez dit que tout le monde est en papa, en Finlande. Tous les pour vous avez passé. Maman, mon père, mon papa, qui n'a qu'à ma lèvre pour être au coma et coquer le kendo. N'a le banane. Tu interpelles conscience, Sabino. Bon le bassin, pas ma tête, mais tu n'as pas maman Julie, maman Angélique, que Dieu bénisse le Congo. Pour le maman Bino, tout le monde est en il faut que le moto anite le bébé. On ne change pas l'équipe qui gagne. Et Julie qui lui dit bye.